lisusu na ntango oyo mpona ntina etali na biso oyo ya 3e testament ntango nyonso tolobaka ezali bolingo ya nzambe kati na bana ya nzambe olingo topesa bino mbote mingi mbula ya sika makambo nyonso ya sika na kombo na Yesu Kristo boza ebele baye bozolanda biso na ntina etali liloba ya nzambe na kosenga na bino sabone na kati na chaîne na biso po tokomi na temps malamu oyo esengeli moto nyonso atosa liloba ya nzambe bon mokanda ya Josue 1 soki totangi na Josue 1 verset 3 elobi boye tout lié qui fleura la plante de votre pied je vous le donne comme je l'ai dit à Moïse. Tout lié qui fleura la plante de votre pied je vous le donne comme je l'ai dit à Moïse. Esika nyonso makolo na bino ekonyanda nakopesa bino yango lokola ndenge nayebisaki Mose. Esika bokonyata so bonyati kaka mabele wana ekomi ya bino ndenge nalakaki Moïse nakopesa Moïse mabele ngape na kibino soki bonyati mabele ekomi ya bino yango wana omoni Jésus na mokanda ya Matthieu 12 verset 40 alobi boye po Jésus akomprenaki makambo oyo alobi boye na 40e verset alobi boye car de même que Jonas fut 3 jours et 3 nuits dans le ventre d'un grand poisson, de même le Fils de l'homme sera 3 jours et 3 nuits dans le sein de la terre. Jésus Père le but, il peut pour ça, même Jonas a sala que 3 jours, 3 nuits na kati ya mbisi, il peut pour ça 3 jours, 3 nuits na mabele. Pour bien que soki anyati mabele pesa meli. Yango wana baninga mikati na nkolo, soko moni lelo ba mabele bazonyata ezopesa mela biso te eza par rapport na promesse ya nzambe aprometa biso makambo wana ezokokisama te mais nzokande nzambe ntango azoba na Josue alobaki ya solo esika nyonso yo konyata mabele wana ekomi ya yo pourquoi po nga na prometaki Moïse na kopesa mabele mais Moïse azalaki limité puisque azotia voile ntango azotia voile moyen bato banya makolo na ye bato bacomprendre yango eza te po ntango anyati atie voile omona ke moto azomona clair te ntango ozomona clair te moyen mpe mabele epesamela Moïse eza te naolobani Moïse amemelaki bato mibeko baninga mikati na nkolo à travers mibeko okobikisa moto te mibeko ekokangamisa moto na nzambe te mibeko ekokotisa moto na kati na bokonzi ya nzambe te pamba te Moïse amemelaki bato loi or soki totie loi totie bamibeko kilikili bisika nyonso mibeko ekosala ete ntango bato bazorespecte mibeko bazobuka mosusu baosalela mosusu mpo moto amoya akokisa mibeko nyonso eza te yango wana nzambe ayebisi Josué ndenge naprometaki Moïse nga napromete yo esika yo kotia makolo esika yo nyati epesameli yo elingi kolobani soki lelo Josué alobi makambo alongoli voile soki alobi makambo bao nyonso akolobela bango makambo soki kaka alobi bayoki sanse ya makambo bacomprendre mbala moko bazongi bakomi epai ya Josué bakokende susu epai mosusu te mpo mabele na bango ebanda kozala mabele oyo ya kotia di n'importe quoi na kati c'est-à-dire quoi ozomona moto azoya boye asi akotisi makambo ebele na kati na bomoi na ye ntango akoti makambo ebele na bomoi na ye nyati mabele na ye ça veut dire bazwi bomoi na ye basi batiango sali te okomona mabele na ye ekomi fulu kindoki kaka ye maji kaka ye marabu kaka ye andimi biloko bindimandima or mabele soki ekomi ya bindimandima biloko andengwa moyen Josué azala na mabele wana ekoza te yango esengeli sikoyo Josué atia makolo anyata mabele mpo mabele wana epesamela ye de façon ke moto mosusu ayesu konyata mabele wana te elingi kolobani Josué azali moto oyo araplasaki Moïse ntango Moïse deja akufi likolo ya ngomba akufaki pourquoi parce que nzambe aprometa Moïse alobi tala mboka oyo ngai nzambe nazaki na posa yo okoma na bana Israël okokoma te mais okomona ngo na mosika mais esengelaki Josué nde akomisa bana Israël na mboka terre promise or terre promise même Josué akokaki kokomisa bato te yango moi sikoyo ngai nazomemela bino par rapport na bonzambe
tokota na 3e testament po maloba ya nzambe oyo ya Josué 1 verset 3 ekokisama. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire soki tokoti na kati ya mabele ya nzambe, soki tolobi likambo wana tokoloba wana eza nde bongo mabele mbala moko ekomi ya nzambe epesameli nzambe, parce que mabele wana ekokota mbala moko na repos epi eluki nzambe po ete eyeba nzambe. Mabele wana ekoma mabele ya nzambe, eza lisusu mabele te ya mutu na mutu akoya kotia basemence de n'importe quoi na kati ya mabele wana, epi mabele eyambi yango mpo mabele ezosouffrir. Or nzambe akelaki lola na mabele po ete ekumisa ye, ezala batémoin na ye. Yango komona lelo bamabele ya bato oyo baza koluka ete bakumisa nzambe, eza ya nzambe te. Kindoki eza na kati, motema mabe eza na kati, lokote eza na kati, lokoso songi hene rakine tiraema kuta mabele mobimba bakunda poto bakunda salite ekomi poubele. Or mabele bibelobi outaki na mabele okozonga na mabele. Mabele eza nde bomo ya moto ekomi poubele. Bakoya babwakeli ye kindoki ezwi, bakoya babwakeli kinganga moko boye, mutu moko boye ya lobika likamoko ezwi. Siko ba mabele ya ndengo wana tango Josué azoniata yango ezopesamela Josué te, puisque Josué pe akokaki kokotisa bato na repos ya nzambe te. Mais oyo biso tozokokisa oyo nzambe apometa abi esika okonyata soko nyati makolone nyati ka mabele wana mbala moko epesameli yango wana ndeko nanga molenga mikati na kolo tozolobela makambo ya nzambe. Hébreu 4 tozokena verset 4. Hébreu 4 verset 4 le Bible. Car il parlait quelque part ainsi du 7e jour. Dieu se reposa de toutes ses œuvres le 7e jour. Et ici encore, ils n'entreront pas dans mon repos. Or, puisqu'il est encore réservé à quelques-uns d'y entrer, et que ceux à qui d'abord la promesse a été faite n'y sont pas entrés à cause de leur désobéissance, Dieu fixe de nouveau un jour aujourd'hui en disant dans David, si longtemps après, comme il est dit plus haut, aujourd'hui si vous attendez sa voix, n'endissez pas vos cœurs. Ça veut dire ce qui m'ont dit à l'Obama, comme net nazolo quand dit si sous motema na yote, ce qui tolobi ou yoki mungongo ya nzambe ko comprendre sosoli quand dit si sous motema na yote, sengeli mbala mako mabele et comme ya nzambe ezonga ya nzambe quand dit si sous motema te. Car si Josué leur y donnait des repos, il ne parlera pas après cela d'un autre jour. Ce qui Josué ndenge balobaki ya soki anyati makolo enyati mabele pesa melie, ce qui ya solo mabele ezwaka repos balingaki baloba esu makambo ya repos lisusu te. Il y a donc un repos de sabbat réservé au peuple de Dieu. Or eza na repos mosusu nzambe sikoyo amemi yango tozomema bino na 3e testament, eza réservé seulement pour na bana ya nzambe. O soko comprendre sosoli il faut pema okopema nani pema na biloko nyonso bayaka koseme na kati na yo, pema na buzoba, pema na makambo ya makambo oyo eza kodependre na nzambe na yo te, ezotia yo na relation na nzambe te, ezobebisa yo, ezokomisa mosika na nzambe. Parce que soki lelo omoni mabele ezobebisa par rapport soki ozopesa offrande neti ya Kain ya biloko ya mabele, nzambe otala mabele na yo bi mabele oyo eza yango moko ya koswana, mabele eza ya koina ya kofinga ya lolendo, mutema mabe, mutema lukuse, mutema lukoso, mutema mbinto, makanisi mabe, olubaka mabe, okanisaka mabe, osalaka mabe. Mabele na soko pesa offrande ya mabele ya biloko ya mabele ya lolengo wana nzamba kopoya yango pesa mabele etikali kopema te, ozosala misala ya butu osala misala ya kintoki yango wana. Il y a donc un repos de sabbat réservé au peuple de Dieu. Car celui qui entre dans le repos de Dieu se repose de ses œuvres, comme Dieu s'est reposé des siens. Ce qui veut dire, si on continue à reposer en Zambie, ma belle n'a eu continue à reposer en Zambie, il faut se reposer. Tout le temps, quand il est sous soutien, on a besoin des alliés. Il faut se reposer na biloko otika yango balinga mikati na nkolo siko soki mabele ya ndengo wana soki banyati yango mbala moko epesameli nzambe epesameli mosali ya nzambe ekokisi makambo ya nzambe nzambe siko ako agree mabele ya ndengo wana balinga mikati na nkolo 2021 okozalaka ndenge moko kwa 1990 1900 te lelo 2021 ozaka nde moko osambelaka obongwamaka te mabele no eza salite balinga mikati na nkolo
yango na tozomemela bino 3e testament mpo bose reposer na misala ya mbinto motema mabe esila lokoso esila lokuta mobulu okomi lokola momeli bangi na yo na bameli bangi différence eza te momeli bangi azosilika atomboka yo mpo ozotomboka balingami kati na nkolo tomiyokela mawa tomilinga. Car celui qui entre dans le repos de Dieu se repose de ses œuvres comme Dieu s'est reposé des siens. Efforçons-nous donc d'entrer dans le repos afin que personne ne tombe en donnant le même exemple de désobéissance. Efforçons-nous donc d'entrer dans le repos afin que personne ne tombe en donnant le même exemple de désobéissance, car la parole de Dieu est vivante. Le banzambe eza lobo eza ya bomo o isengi to vivre yango eza teke le banzambe tikala ka masolo ba histoire ba fable ba masese non eza parole eza vivant tango abi muto akoti na repo yo po mitali bobi bina akoti na repo nazaki mutema mabe nazaki lokuta nazaki na lokuta na suna lokuta te nazaki muibi na suna muibi te nazaki na songi na songi te biloko wana nyonso zolakisa ke mabele na esa nini epemi. Mais ce qui est en train de se faire, c'est que les gens qui ont été en répondre, ils ont été en train de nini balinga mikati na nkolo totika mtu makasi totika kuika mpiko na makambo ezangi tina esenge to lemba to se reposer na biloko wana uza na force makasi pona kosala buzoba uza na force makasi pona koyina kosala makambo oyo ezo se pesa nzambe te mais na makambo nzambe force ezate molinga mikati na nkolo na makambo nzambe makasi ezate olemba or na makambo mokili makambo buzoba uza la force yango nazo pe sabino vraiment tout se reposer na misala ya buzoba. Car la parole de Dieu est vivante et efficace, c'est plus tranchant qui ne peut quelconque à des tranchants, pénétrer jusqu'à partager âme, esprit, jointure et moelle, elle juge les sentiments et les pensées du cœur. Zamba ibi motema na yo, koko sa epamba, o na mwana nzambe ce soir se reposa, okota na repo, okota na ba repo ba evre na yo, evre kindokumte amabe lokuta, songi koina bato, kolinga te ba msumba zwa. Pasi ya baninga nde sengo na yo eso so se reposa siko wapi bonzambe na wapi bonzambe na yo mwana mikati na nkolo oko sanani ose moke na nani ne créature n'est cachée devant lui ni créature n'est cachée devant lui mais tout est mis et à découvert aux yeux de celui qui nous a de celui qui nous devons rendre compte. Moi, makambo nyonso tozosala ya mabe wana nzambe ye moko azomona koza polele eloko mutamu ke bombani pa na ete mabele ndenge eza ya kobeba mabele ndenge eza mabe wana nzambe azomona ngo abi eloko ata moko eza ya kobomba na devant ete biso nyonso tokorande compte ya makambo nyonso eza na kati na mabe na biso moye tokota na repo eza te baninga mikati na nkolo mpona koandirisi mitema ntango tozoandirisi mitema tolingi te mabele ekoma ya nzambe tolingi mabele ezalaka ya bato nyonso mutu neporte ki akotia mabele na yo ekoma ya ye asalela yo ndenge alingi aloka yo atuka yo akotisa na motema mabe akotisa na makambo ya buzoba okoti kaka nyonso wana ezosala nzambe sikoyo kanda yango moniki elobana ekomi okola mbeli ya mino mibale ezoya papa yo ezokondane yo mbeli ya mino mibale elingi koba nini Josué 23 verset 15 à 16 yo petanga bible na yo Josué 23 verset 15 à 16 elobi nini nazotanga ngo na kombo na Yesu Kristo mbeli ya mino mibale. Et comme toutes les bonnes paroles que l'Éternel, votre Dieu, vous avait dites se sont accomplies pour vous, de même l'Éternel accomplira sur vous toutes les paroles mauvaises jusqu'à ce qu'il vous ait décrit de dessus ce bon pays que l'Éternel, votre Dieu, vous a donné. Si vous transgressez l'alliance que l'Éternel, votre Dieu, vous a prescrit, et si vous allez servir d'autres dieux et vous prosterner devant eux, la colère de l'Éternel s'enflammera contre vous et vous périrez promptement dans le bon pays qu'il vous a donné. Les mêmes paroles les ont bénir, les mêmes paroles comme ce qu'on dit. Tant que vous avez malédiction, comme on l'a dit,
ekomi kolanda yo okomi kozala détruite okomi ba maladie kaka yo ba maladie ya mabe kaka yo ba maladie mosusu komona ozobela boye maladie wana eyebani te o bakena na epa na munganga basali examen oza na eloko te mais oza gravement malade nyonso wana eza kanda ya nzambe ozomona nzambe akolingani adétruire yo eza ngai te Josué 23 verset 15 à 16 ozomona siko mais soki yo ozotosa eloba nzambe ekoma mbeli ya mino mibale te ekoma kaka mbeli ya mino moko de façon ke epambola nde yo ezesu komodire yo te awa bible obi si vous transgressez l'alliance que l'Éternel votre Dieu vous a prescrit et si vous allez servir d'autres dieux okomi na banzambe mabele na yo komi koyamba banzambe nyonso d'autres dieux banzambe mosusu mwaka ndeko nzambe alobi nzambe oyesu ozocontrôle ocontrôle nzambe alobi na ndenge mpo nzambe azoloba na liloba na ye bible mobimba eza elobeli ya nzambe mais otiki koluba makambo ya nzambe osalela yango ndenge bible ezosenga yo komi koluka koyebaka baprofesie ya bamakambo ezanga ntina mabele na eza place ya koya kobwaka bapubele nyonso ya makambo ya bosoba moto akoki koya kuna asali makambo na ye asali bikelakela na ye aye kobwaka epa na yo puiske yo ozwi mabele na yo otikeli yango di n'importe qui asala di n'importe quoi yango abalingami kati na nkolo na ndenge tokota na kati ya 3e alliance esengeli mabele nyonso ezali ya nzambe soki toniati esengeli epesamela nzambe ntango bazoba ekopesamela nzambe eservi ekobanda kotosa ainsi dit l'Éternel oyo nyonso bibilia bible ezoloba oyo liloba nzambe ezoloba yango nde ekobanda kosala lisusu makambo par rapport na bato oyo bazoya kotia n'importe quoi bozoba na kati ya bomoi ya bato balingami kati na nkolo ase momala mabele wana ekokoma ndenge nini Esaïe 62 verset 4 Esaïe 62 verset 4 na otanga ona komona Yesu Kristo yo petanga bible nayo on ne te nommera plus délaissé on ne nommera plus ta terre désolation on ne nommera plus ta terre mabele nayo eza mabele bato nyonso te bakobenga yango sous désolation te ozalaka moto oyo ya komona pasi te mais on t'appellera mon plaisir en elle et on appellera ta terre épouse. Mabele ezalaka nde épouse. Ça veut dire Dieu créa les cieux et la terre. Dieu a créé la terre, c'est a créé une épouse. A créé qui moi si naé. Dans le Bible zobaki. Moi si zala soumise, c'est-à-dire mabele et se soumettre na volonté anamikaka ya nzambe. Ça veut dire mabele na comme mabele oyo ezosalaka volonté ya nzambe balinga mikati na nkolo. On ne nommera plus ta terre désolation mais on t'appellera mon plaisir en elle et on appellera ta terre épouse car l'Éternel met son plaisir à toi et ta terre aura un époux. Mabele na yo kozala na mobali balinga mikati na nkolo. Pourquoi koboya ko mabele ekoma ya nzambe neti tozoloba boto tia mabele ekoma ya nzambe ça veut dire elanda makambo nzambe azolo mais pourquoi koboya kokanga makaka kolinga kolanda banzambe mosusu kolinga kolanda banzambe pour nzambe ce n'est que la parole Jean 1 au commencement était la parole était avec Dieu la parole était Dieu ozolanda ba parole mosusu oboyi parole ya Bible o bazopesa yo na 3e testament o eza ko éclaircir yo oboyi yango yo kangami kaka tata mwasi alobaki pasteur na biso alobaki évêque alobaki sango mokonzi alobaki mais au Bible ezoloba to ndenge tozopesa détail ya makambo ya Nzambe bozo comprendre yango te po olingi mpe yango te ozokangama mpe nango te baninga mikati na nkolo sikoyo Nzambe akokoma époux na yo ndenge ni mabele terre na yo ezala épouse mokolo nini. Et puis, Dieu créa les cieux et la terre. Ok, na plateau de bateke. Eh, Nzambe asalaki mabele. Or mabele eza bomo na yo. Mabele eza bomo na yo. Siko yo bomo na yo, oboyi Nzambe azala maître na yo. Akoma époux na yo. Yango wana omoni lelo basemasi ya mabe ya mpindo ezobima na kati ya mabele na yo. Eza basemasi ya Kain. Po Kain azobimisaka biloko ya mabele ya mabe. Yango Nzambe azoboya offrande. Balinga mikati na nkolo tobanga Nzambe. Esaïe 55:11. Esaïe 55:11. De la Bible.
Ainsi en est-il de ma parole qui sort de ma bouche, elle ne retourne pas à moi sans effet, sans avoir exécuté ma volonté et accomplir mes desseins. Ainsi en est-il de ma parole. Bon, on a verset 10. Comme la pluie et la neige descendent des cieux et ils ne retournent pas sans avoir arrosé et fécondé la terre, et fait germer les plantes sans avoir donné de la semence aux semeurs et du pain à celui qui mange. Ainsi en est-il de ma parole qui sort de ma bouche, elle ne retourne pas à moi sans effet, sans avoir exécuté ma volonté et accomplir mes destins. Moi, je suis Zibanzambe za ukola ndenge mbule kitaka ikwe na mabele ebimisi biloko na mabele nde lo banzambe pe nzambe pe azape ndengo wana esengi sikoyo ndenge tozote ayobo ye mabele na yo sengele bimisa bambuma ya nzambe ebimisa bafuyi ya nzambe ebimisa babiloko ya nzambe ebimisa babiloko ya bolamu balinga mekati na nkolo eza te lelo osambelaka me ozaka motema mabe osambelaka ozaka lokuta osambelaka ozaka motema lokoso vie na yo ezaka ya désordre méchanceté querelle envoûtement kindoki kaka yo nzambe apambola baoyo bakokomprendre nzambe asunga bao bakosalela maloba oyo tokoti na mbula ya sika yo moto ozoyoka liloba oyo esala faveur elakisa nzela ya solo mabele na ezo esu mabele ya pambola te. Habakkuk 2 verset 14 aotanga ngo na kombo na Yesu Kristo. Habakkuk 2 verset 14. Car la terre sera remplie de la connaissance de la gloire de l'Éternel, comme le font la mer par les eaux qui les couvrent. Car la terre sera remplie de la connaissance de la gloire de l'Éternel, comme le font la mer par les eaux qui la couvrent. Ndema etondi na kati ya mere, ndenge pe mabele esengeli etonda na boyebi. Bomo ina esengeli etonda na boyebi. Nzambe asunga bino na kombo na Yesu Kristo. Amen.